sika lisusu makambo ya danger lisusu ebotami BTV 3 chaîne chaîne sur YouTube BTV 3 bana poto bana partout partout bana monde entier balobi site ya monene babi landa makambo ya bien na kati ya btv 3 okose retrouver. Nani, nani. Yala. Eloko ya solo. Na bapesi nga polo eta azonga lata na kofilme kuna ya ndenge moto apesi ye bapolo eh, apesi soki nani yango wana apres azoya na nga azozwa ko mpe oyo eh, nazwa tiko nazwa tiko te mais ye basiko bozokabola kuna yo ozoya kozwa siko ya nga wana pesi moto mosusu. Voilà, ekoki fondation quand nayebisaki bino na ebandeli ya interview na biso na ebandeli ya élément na biso que toza awa na kati ya quartier ya na moko ya quartier ya commune ya Kalamu, c'est-à-dire quartier Yolo Nord, place wapi oyo président Jules Makofo asangisi ba jeunes na ye kande bozomona boye mosala ezosalama par rapport ya lancement officiel oyo ya gouverneur na biso Gentiny Ngobila alansaki lelo le 19 octobre 2019. Yango namoni bayimboka bazali baza bakombo na terrasse, tomeka mpe kotuna bango impression na bango par rapport ya mokolo ya lelo. Ndeko na ngai, namoni awa, mbote. Mbote mingi. Eh, sango nini? Nga josi mpunga, yo nani? Sango eza kaka oyo ozomona. Eh, sango Impression na yo eza nini par rapport ya journal lelo? Tomoni bino, président Jules Makofa abimisi bino par rapport ya fondation na ye. Impression eza nini? Parce que bajeune ebele tomonaka bango basalaka lolendo, bafi kombo mpe elongoli eloko te. Impression eza nini? Bon, ya liboso eza na esengo ya trop parce que nasimba kombo boye mpona komba kala mpona lancement officiel oyo ya gouverneur na biso Gentiny Ngobila Mbaka, na kolandisama maloba oyo président na biso Jules Makofo, mwana Allemagne, autaki Allemagne, abi bapeti na ngai, faut bokɔta na terrain, tolandisama na mosala oyo Gentiny Ngobila alobi, totya bisiko tozofanda ekoma peto. Yango nasimbi nkombo na nga, nazotya bopeto esika nga nafandi. En tout cas, nasepeli na initiative oyo. Voilà, idée nini to projet nini oyo en tant que comité, parce que comité ndeko lati noir, bozo prévoir bozo prévoyer par rapport ya ba avenir ya fondation ekoki? Bon, fondation ekoki, en tout cas toza na baprojet ebele, surtout mpona assainissement ya ville ya Kinshasa. Toza na bacommande esi esalami déjà na baniveau ya baAllemagne, baotindela biso baboto ya bambula, baotindela biso baimperméable, baotindela biso babrouette, baotindela biso bamatériaux nyonso oyo basalaka mpona assainissement. Déjà bacommande déjà esi esalamaki. D'ici là tozozwa balo wana nyonso. En tout cas, chaque samedi biso mpena tokokɔta na terrain. Voilà, bayimboka, totambusa micro, eza likambo ya minute. Ndeko na biso batelemi awa, toyebi te, totunaka nkombo. Ngai je suis mpunga, yo na? Ngai Gabriel. Simba micro, ndeko Gabriel. Tokuti yo awa, oza jeune elengi, okoki bokima kaka baoccupation na yo, okoki bokina makambo na yo. Eloko nini esali ke yo jeune okita sur terrain, osimba nkombo, osala par rapport ya lancement ya fondation ekoki? Ouais, bisika nyonso mouvement ya malamu ezalaka, bato nyonso babendamaka mopanzi. En tout cas, c'était vraiment un bon mouvement que ekoki a initié na mabele oyo ya Yolo. Ça fait vraiment longtemps, beaucoup d'années, tomona babiloko ya marque oyo, et c'est toujours pour mettre de la propriété na banzela na biso, tout ça, place tozovanda. Vous savez vous-même que lorsque l'environnement est très bien propre et bien assaini et la bonne santé est assurée. Mais normalement balobaka bafondation oyo eyaka nango kaka boye, ekendaka kendaka boye, yaka bokosaka bato. Avenir nini vraiment eza na fondation ekoki ya ndeko mwana mboka Jules Makofa? Oui, vous avez vraiment raison de dire ça parce qu'il y a d'autres fondations, il y a Kapé, Kinda, Karabongo. Maintenant, nous croyons, nous croyons. Nous croyons qu'avec cette fondation ya Gilles Makofo, par rapport ya ba objectif aza na yango et na champ d'action na ye, il y a beaucoup de choses, beaucoup de points, peut-être nous ne saurons pas énumérer ça pour la cause ya temps. Et yango eza korassurer biso que en tout cas il y a vraiment un avenir qui projette à l'horizon. Bana Poto bazolanda biso, bango nde batindaki président Jules Makofo. Bayebi ke wana président bandi kuna na Allemagne, ayiki na Kini, balanda biso. Message nini okolancer na bato baza na Allemagne, bato baza na France, bato baza na États-Unis, bato baza pa partout? Oui, kolancer appel na bango nyonso tu. Boyebi, bamisu batika bamboka oyo depuis longtemps. Mboka ezokende na kosalité de plus en plus, tout ça, mais et nani, président Gilles azwi à cœur aya kosala quelque chose na mboka. Bino oyo botikali kuna, vous pouvez se emboîter les pas, vous pouvez soutenir votre frère, parce que très bientôt là azozonga kuna. Soutenez-les aussi, et moralement, par des conseils, même financièrement, pour que cette idée, cet idéal ait continué, ezwa vie. Nde eloko tokoka koyebisa bino yango wana. Voilà, kana basa bino bayimboka baza ebele, babi fondation ekoki, basi mibali bazali. Mais totunda na ndeko na biso mpe, tomoni asimbi nkombo ala jeune oyo akokita mpe na kapela alie ngulu samedi ti samedi yango, akokita mpe na kapela alie ngulu, mais andimi kosimba nkombo, andimi kosimba nkombo mpona nini? Président Jules Makofo oyo abundi trop mpona alternance ya mboka oyo, andimi kosoutenir le président de la République Félix Tshisekedi. Lelo aza sur terrain, asali lancement officiel ya fondation Ekoki. Bajeune nyonso batelemi oyo, bapesa mwa maloba na bango par rapport ya adhésion na bango, par rapport ya une pierre oyo batie na kati ya fondation Ekoki. Tona ndeko na biso awa. Ndeko, mbote. Mbote, ndeko journaliste. Nga Josue Mpunga, yo na Mbo lipasa esa. Micro. Esengo no eza nini to impression eza nini par rapport à journal lelo président Jules Makofa asangisi biso? Oza jeune, okoki mpo okende makambo na yo mosusu, mais lelo ondimi osangana na biso, osimba kombo, okomba. Bon, esengo nango eza kaka bainitiative ya boye, il faut kosoutenir yango mpona biso bajeune. Donc eza beaucoup plus mpona intérêt na biso bajeune. Yango wana omoni natiki nyonso, natiki nyonso na ye kosoutenir président Gilles, président Gilles Makofo. Ozo comprendre, eza bien. Voilà, oza na kati ya fondation Ekoki. Projet d'avenir par rapport ya fondation nini? Mpe na bajeune mosusu oyo batikali na bandako, oyo bazomona kaka fondation Ekoki na mosika, message nini okolancer mpona bango? Bon, mpona bajeune oyo bazotala biso na bandako, message eza kaka ke fondation ya président Gilles eza na baprojet eza ebele, comprendre, baprojet d'avenir eza ebele mpona biso bajeune, eza ebele. Boya, bointégrer, bointégrer, tosoutenir président Gilles po tokende liboso. Voilà, nani nayebisaki bino, fondation Ekoki eza kaka na bana mibali te, toza na bana basi, toza na bamama. Ndeko na biso aza, toza ndeko na biso, zwala ndeko na biso avant tokɔta kuna. Zwala ndeko na biso. Ndeko, mbote. Mbote, papa. Ngai Josue Mpunga, yo nani? Nga Arlis Afele. Impression eza nini par rapport à journal lelo, fondation Ekoki, président Jules Makofo sur le terrain lui-même, lancement officiel ya fondation Ekoki? Naoloba boye, ntango baélection esali, ta bavote bagouverneur na solo na Gentini Ngobila Kini Bopeto. En tout cas, depuis banoma ye, bavota ye, ti lelo nalotaka mokolo ya lelo. Tolobi ke bosoto lelo ekoki, saleté il faut esila. Sobi tobi bosoto ekoki, ça veut dire ekoki, tovumbi saleté mingi, lelo ekoki. Yango ta lelo nango moko respire bien, omoni na bimisi te moko bien yango babi lelo nyonso, makambo nyonso esili, ekoki, makambo nyonso esili, saleté ekoki. Yo boyi sete la balabala esali nini? Ekoki obwaka lisusu te. Voilà. Tosali nini? Tokangi yo mibeko yango wana. Ndeko alobi ekoki, mais nayebisaki bino ke tona basi mpe awa, mibali bazali. Ndeko na biso ya mwasi aza awa. Nga Josue Mpunga, yo na? Nga Dorcas, capitaine. En tout cas, geste oyo eza geste moko tozela yango depuis longtemps, nano esikala kosalama te. Esali vraiment très kitoko makasi. Tozelaki président Jules depuis longtemps mpona geste oyo. Tomoni vraiment ke saleté ekoki, ekomi temps ya kotya ordre na vie na biso. Même si président aza présent te, oyo totikali awa na quartier na biso mobimba, tobanda kosala yango chaque samedi. En tout cas, eza vraiment idée moko ya malamu mingi. Président Jules Makofu aza kaka président ya Yolo te, aza président ya Kalamu te, aza président ya Kinshasa mobimba, Congo mobimba, parce que fondation Ekoki eza partout na République démocratique du Congo. Message nini okolancer na bato bazolanda yo, bajeune fille lokola yo, parce que osimbi kuni kombo, okosa mpe makambo na yo, bajeune fille baolanda yo, message nini okolancer par rapport na bango? Euh, message na kolancer mpo na bajeune fille baza kolanda lokola ngai président Gilles, toye awa événement te, toye awa parce que tomoni aza na baprojet moko ya bien oyo eza mpona biso kaka bajeune fille te, bamama mpe bajeune garçon. Soki toappuye na baidée baza nango, namoni mboka na biso koavance. Voilà, merci. Totambusaka micro mare pa aza biso, toyoloba na biso bango bafilme kuna. Bonjour mama. Bonjour papa. Ngai Josué Mpongo, ngai nayebi na ngai yo, mais yo siko se présenter na bayimboka baolanda yo partout dans le monde. Yo mama nani? Ah, nga mama Yasmina, bato babengaka nga Mina na Yolo. Ah, donc Mina Nieki quoi. C'est ça. Bolanda, bolanda motoki te, tosala mosala. C'est une très belle fille là, là, je vous assure. Mais après c'est point de vue na ye par rapport ya journée ya lelo. Oza jeune fille, oza peut-être maintenant osala ebele hein, mais osimbi pas ni kombo ozokomba par rapport ya lancement ya fondation Ekoki et puis pour soutenir aussi le chef de l'État Félix Tshisekedi na gouverneur na biso Gentiny Ngobila par rapport ya lancement ya Kin Bopeto. Impression ezali par rapport à journée? Eza idée moko ya bien mpona fondation Ekoki, mpona bopeto ya quartier. Donc président Gilles aza mwana Yolo, alingi asala bopeto na quartier na ye. Comme biso mpe tolingai tosoutenir ye, kozala jeune fille na quartier moko eza salité, eza vraiment bien mingi te. Donc soki ozotia propre na nzoto na yo moko, mais environnement oza eza eza bien te, esala bien te. Donc c'est pour cela biso nyonso tout totali ki osalaka beauté na nzoto na yo, mais faut participer mpe na événement oyo mpo elakisa te ke bopeto eza kaka ya nzoto, mais eza mpe ya état d'esprit. Mpe na sepe na initiative ya président. Donc il faut mutu na mutu atia propreté nao na nzoto na liboso na ye, en fait ke mboka mobimba ezala na bopeto, Kini ezala propre. Voilà, fondation Ekoki, président Jules Makofo abandi awa te, abandi na Europe, abundi mpona alternance ya mboka na biso. Mais bayi mboka ebele baza libanda, baza na Allemagne, baza na France, bazolanda biso. Message nini okolancer par rapport na bango? Bon, message eza kaka que président Gilles asali part na ye mo ya bien oyo tosepe nango na Yolo. Donc partout na Congo mobimba, so basali initiative ya boye, eza bien mingi kosoutenir chef de l'État na projet na ye oyo ya Kin Bopeto, eza bien mingi. Partout ailleurs, bato nyonso tu bana poto, badiaspora, so basali yango na baquartier na bango, en tout cas vraiment Kinshasa tokoretrouve Kin la belle oyo ya kala. Donc c'est une bonne initiative, donc tosepeli nango makasi. Voilà, merci mwana mboka Yasmine. Namoni cordon mpe aza pembeni, totambusaka micro nde ezalaka kaka totambusa micro cordon nde tosolani mo ebele, parce que ye nde aza na matière vraiment ya fondation Ekoki. Naloba mingi te, mais nabika ye nde na matière, tosola nde masolo ya ebele par rapport ya Ekoki. Cordon, bonjour. Bonjour. Tokuti yo awa par rapport ya lancement ya Kin Bopeto oyo gouverneur na biso Gentiny Ngobila alançaki, et puis président de la République Félix azosoutenir yango, et puis président Jules Makofo oyo abandi lutte na ye depuis Europe, alobi asukisa yango na Europe te, aye na Kinshasa parce que eza mboka na ye. Abundi mpona alternance ya mboka na biso, abundi mpona changement ya régime. Lelo tozwi changement ya régime. Par rapport ya lancement officiel ya fondation Ekoki et puis précisément par rapport ya journée ya lelo, le 19 octobre 2019 oyo tolancé Kin Bopeto, impression na ezani? Bon, impression na nga d'abord eza ya na baremerciement mingi na initiative oyo ya président Gilles Makofo. Oyebi, ce n'est pas facile mingi. Lelo bazoloba kaka koloba koloba, mais sur terrain baza pratique te. Le président Gilles Makofo abandi bitumba na ye. D'abord mouvement Ekoki, par sa genèse, eza mouvement moko citoyen, mouvement moko citoyen, et puis mouvement moko mpe ya lutte contre bainégalité ezalaki na mboka na biso awa, na makambo ya politique, na makambo ya justice. Alobi non, trop c'est trop, il faut mettre fin na makambo oyo ebele ezoleka na mboka. Asali lutte nde na poto, abi non, il faut sur terrain bamona lutte oyo asalaki wana, fruit nango ezopota, fruit nango lelo oyo. Aza so na combat contre régime te, amoni ke yai alternance. Le président actuel, son excellence monsieur Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, abundi, azwi pouvoir, mais aza na misala ebele ebele, ye moko akoka te. Alors président Gilles, de par son intelligence poussée, alobi non, non, na ye mpo naza nini, natokisa pierre na ngai moko na kati ya édifice oyo. Pierre na ye nini? Alobi non, les gens doivent se prendre en charge. Mouvement Ekoki eza so mouvement moko te ya Voilà ndeka nayebisaki bino toza awa na commune ya Kalamu, plus précisément na quartier Yolo Nord, par rapport à lancement officiel ya fondation Ekoki EV du président Jules Makofo oyo abanda révolution, abanda combat na ye depuis l'Europe, aujourd'hui a lutté pour l'alternance de pouvoir et puis a lutté pour un changement ya régime. Et aujourd'hui, la chose que nous cherchions, c'est une chose qui est concrétisée aujourd'hui. Nous avons un nouveau pouvoir parce que bon, la diaspora oyo balutaki beaucoup plus na côté bacombattant na Europe kuna. Yango alobi non, akotika mboka na ye bongo te, il faut akita awa, ameka mpe kotia loboko mpe asoutenir président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Yango lelo mpe na occasion ya lancement ya Kin Bopeto ya gouverneur na biso Gentiny Ngobila Mbaka, yango wana totie kaka maboko biso nyonso, président Jules Makofo, gouverneur de la ville de Kinshasa Gentiny Ngobila et puis le président de la République elongo batie maboko. Mais toza na ye moko mpe awa, ameka mpe kotalisa biso. Ezalaki mouvement citoyen Ekoki, mais lelo oyo ekomi fondation Ekoki EV. Pourquoi changement wana? E lelo aza na baambition mosusu. Mbote nano, président Jules Makofo. Mbote, le grand journaliste José Mpunga. Félicitations, invité biso et puis toza parmi bamembre ya fondation Ekoki. Mais expliquez biso nanu, liboso ezalaki mouvement citoyen Ekoki, bolutaki mpona changement ya pouvoir, mais lelo oyo ekomi fondation Ekoki EV. Pourquoi changement? Mais parce qu'il y a changement, hein? Donc la réponse est déjà le français. Na français babaka eza question moko oratoire. Donc otuni question, yo moko opesi déjà réponse. Pourquoi changement wana? Parce qu'il y a changement. Donc il y a eu changement, il y a eu alternance, ce que nous avons voulu. Bon, comme changement esalami, je sais que tout n'est pas encore rose, mais je crois qu'avec le temps, changement olobi wana ekokoma concret. Mais avant ekoma concret, il faut qu'il y ait des gens qui s'impliquent. Il faut qu'il y ait des gens oyo bazo s'impliquer effectivement. Yango biso tolobaki, nga nalingi nazala parmi bagens oyo bazo kos'impliquer pour que les changements deviennent effectifs. Voilà. Voilà, par rapport à la fondation Ekoki, toyebi que président Jules Makofo abundaka mingi mingi ye moko. Tomoni bafondation mosusu ebandaka mais esukaka na nzela. Est ce que fondation Ekoki ezopromettre que lobi esala 2 ans, 3 ans, 4 ans? Et puis baprojet nini oyo fondation Ekoki ezala? Pour ceux qui me connaissent, oyebi, lorsque j'étais encore jeune, pari bakombo babenganga même Arafat. Wana soki otuni na Yolo awa, donc c'est quelqu'un azalaka toujours hein? Mais Arafat adigi te. Donc na sens Arafat oyo, le grand leader ya palestinien, babenganga ndenge wana parce que nalingaka te bayemona asala eloko esele esuka na nzela. Pour preuve, que ça soit na baactivité politique na nga, biloko nyonso nasala ewumela kaka. Donc bozala sûr que ezali te ke o action moko oyo osalama na quelques jours et puis esili. Ekowumela, ekokende vraiment toujours likolo. Pourquoi elongwe na niveau ya mouvement citoyen, ekoma na niveau wana? Ndenge yo molobaki, il y a un nouveau président de la République, il y a du changement, donc c'est tout à fait normal que tout changer. Tout changer, voilà. Voilà, président Jules, ozali millionnaire te, ozali milliardaire te. Comment est-ce que vous pouvez arriver à réaliser tous vos projets? Et puis ndenge nini okosala? Ozali na mposa président Fatshi akota likambo na yo to ndenge? Sur ce point, ezali, c'est d'abord une très bonne question. Mpo bato mingi bazalaka na idée que non, soki bato tozovandi na poto, tozoya awa mpona aluka baposte. Ye moko président Fatshi, ndenge olobi, azali na baposte mpe te. Hein? Pour preuve, jusque là azalaka na possibilité ya kopesa ba mwa quelque bato na niveau ya cabinet, badéputé. Ye anomaka badéputé te, ba baministre ye moto anomaka bango te, ye antelinaka kaka. Donc eza surtout ya tour ezalaki baconcertation entre ba différents groupement politique, FCC na, je crois, na CACH. Alors il a lancé plutôt l'appel. Et surtout na diaspora, c'est biso na mwa ndambu toyebi kuna, mwa ndambu tolokoti kuna, mwa ndambu tokangisi kuna, toya po toyede mboka. Yango mpe natali na bi mais naye na mboka natali, je vois le niveau ya chômage, le niveau ya misère. Na mais si mutu nyonso a parvenir komener koramener ici un petit rien et kopermettre que lobi bajeune botondi ebele awa qui sont sacrifiés, vous qui êtes sacrifiés, pour parvenir ko se retrouver, po baza mpe na bana, bana mpe bakokolia, bakokende baklasse. Yango idée na biso tozalaki nango, toya nango awa. Voilà, est ce que mouvement ekoki eza kaka par rapport ya commune ya Kalamu, Ndjili? Parce que tomoni bajeune kaka ya Ndjili, ya Kalamu. Est ce que mouvement ekoki eza dans toute l'étendue de la République démocratique du Congo ou bien eza parti moko, place mosusu otiki? Mouvement ekoki déjà, mouvement ekoki au départ ezalaki presque bato ya côté nyonso bazalaki. Hein? Mouvement ekoki ezalaki ntina ya Beni. J'ai profité de l'occasion mpona kopesa bato lokola ba ba héritier Kasereka, Banyamugire, baza kuna na Beni, bazalaki. Baza na bato mosusu baloka ba Oscar Kalesha, baza na Bandundu actuellement, bazalaki, faisait partie ya nani oyo. Ezalaki mpe na bato mosusu bazalaki na kota Kisangani, na baÉquateur. Mais si tu parles maintenant de la fondation, Fondation, oui. Tokolinga mpe na fondation ese limité kaka awa te. Baoyo ya ntango bamonaki babike no bala, tokotika ndenge wana te. Biso mpe toza d'accord ke tolongwa na système ya niveau ya bamouvement citoyen, parce que pour l'instant tokomi na niveau ya makambo toluka développement ya mboka oyo. Yango wana ezosenga nécessairement que toratisse large. Donc tobandaki awa, mais ntiango déjà barejoindre biso mbala moko. Bango babi tozalaka toujours kaka na yo, tokokotika yo te. Ndenge sikoyo tozali na Yolo Nord, il faut attaquer Yolo Sud. Il y a un comité qui a déjà été installé. Nde nakozonga, naza toujours na contact permanent na comité wana qui va faire de sorte que to gagner tout Kalamu, parce qu'on a les capacités ya mobilisation, hein? Je veux que mouvement oyo ekende, disons fondation oyo ekende mosika. Alors je profite de l'occasion mpona koloba baobjectif. Mwana alingi su te kaka bari moko ba fondation naye na don napesi oyo bato balie 2 jours et puis après 2 jours eleki, bazongi na même nzala, parce que eza possible te. Natali, je crois que la capitale a plus de 12 millions d'habitants, donc la misère est presque partout. Eza possible te. Mais si tobandi koyela bino ndenge akolakisa bino ya koloba mbisi, ça peut faire de sorte que lobi bino mo parvenir kobimisa mbisi wana mpo bolesa bana. Ekopermettre ke bozwa mwa misala, ekopermettre ke mwa biloko boza koproduire boévacue yango na bacentre urbain mpo bato basomba, eparvenir kokotisaka mpe eloko na fondation mpo fondation emarché. Ekosenga mpe lobi ekóma mpe entre bino na bino awa mpo parvenir kokotizaka entre bino na bino ata 100 francs mpo ezala ke fondation ezali ya bamembre, mpo bamembre fo bamembre effectif baza reconnu, mpo biloko nyonso tokosala yango avec reconnaissance, ndenge tosala na Allemagne où le mouvement les ozoka ev wana bozoba wana ezali eingetragene Verein, elakisi ezali na personnalité moko juridique. Toza mpe na badémarche awa, on a déjà un avocat. So nazongi, on envoie moi quelque chose mpasa badémarche wana nyonso. Ntango osisi yango wana, tokomi mpenza na règle avec toute l'administration congolaise ici. Voilà. Voilà, namoni mpe olatisaki awa, nayebi te oprésente biso awa, nayebi te koexplike biso oyo tomoni ezali. Bon, en fait, oyo, c'est là où je travaille depuis plus de 27 ans. Effectivement, pub oyo baloba nasali pub, pub effectivement balukaka soutien na likambo nyonso. J'aimerais bien que ce que ma société a fait pour le Rwanda par exemple le fasse aussi pour le Congo. S'ils peuvent nous soutenir, parce que deux années successives bakendaki koaider Rwanda où on a construit deux écoles là-bas. Et soki mpe bayali moko basali eloko ndenge wana mpona biso awa, pourquoi pas? Voilà. Et puis wir elakisi via na ntango na allemand, wir elakisi nous. Donc eloko moko toza ensemble quoi. Voilà. Merci beaucoup, Président Gilles Makofo. Nous vous souhaitons euh, bon parcours dans la Fondation Nayo. Et puis, euh, Nzamba Nayo, président de la République, à côté Nayo. Merci beaucoup. C'est moi qui vous remercie. Merci beaucoup. Chaîne, chaîne c'est YouTube. BTV 3. Bana poto, bana partout, partout, bana monde entier. Balobi site ya munene. BTV 3. Babi landa makambo ya bien na kati ya BTV 3 oko se retrouver.